Ah, Kinshasa ngoya te. Bonjour à tous, bienvenue bana na Nzambe partout bozolanda biso. Lelo naza awa na ngomba. Babi ngombe zofuta, ngomba nde makambu, ngomba nde solution, ngomba nde lobiko. Système ngomba toujours, nga maman Pierrette naza na ngomba lelo, na ye to solola nanu lelo na prophète Ngoyi Wangoyi. Lelo na lobi na bimi vraiment na tiki nanu na ville kuna na ye na ngomba awa. To solola na prophète Ngoyi Wangoyi parce que to sisi 2019 to zokota 2020, batu mingi bolandaka ye na télévision. Bozolanda ye azote à chaque fois abengaka batu na ngomba boya na retraite na ngomba. À chaque fois batu bazoya na ngomba batu bazobika ba solution ezozwama. Alors bozo poser ba question mais ezalaka nini, ezalaka église, ezalaka ndenge nini, ezalaka communauté. Vraiment nyonso lelo tokoyeba ngo awa. Vraiment lelo naza na prophète Ngoyi Wangoyi. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour ma sœur. Madame. Vraiment. Merci beaucoup. Na sepeli makasi ndenge oyambinga ilelo. Poto mekampe ko discuter to loba to solola. To yeba vraiment prophète Ngoyi azanani. Abandaka musala nzambe ndenge nini. Mekana nukobeta mwa lisolo wana epa ya bandeko o bazolanda biso na télévision. Obandaka musala nzambe nanu ndenge nini? Oui, musala ya nzambe na bandi yango na Katanga, donc na Olomami, déjà Katanga tango ezalaki nyonso mubimba mais siko ezali na province ya Olomami, donc précisément na Kabongo. Oui, naza Kabongole. Oui, na mundu wakati ya Kabongo. Musala una yamba yangu na nzela ya kouta na manono na weyaka na mai, donc na fleuve na Port Muyumba. Bawe bayebi manono bayebi Muyumba. Na ndenge na komaka na ngambo na bunga kana zamba nde place Yesu abimela ngai à l'âge de 13 ans et 6 mois. Nde place Yesu abimela ngai tango na komi na Kabongo. Bakoko bamemi ngai toke na église ndenge bato nyonso bakendaka na église. Tango révérend ya district ya 37e communauté. Tango azoloba bato batia maboko likolo. Biso na kote ya bana kuna bavandaka na église. Tango nazotia maboko likolo bato bazokweya. Nde aremarka ke naza na don. Nde ayaka kozwa ngai epai ya bakoko. Bakoko oyo babota papa na mama. Parce que nazalaka orphelin ya papa, d'abord papa akufanga na 2 mois. Donc tango amemi ngai nakomi na charge ya révérend ya 37e communauté. Nde kobanda kotambola na ye, nde formation nyonso ti après nazoloba mingi peut-être ozala mituna. Ozoloba mingi te nazoyoka yo bandi kotembo na ekaka neti ge azalaki na maître na ye. Nazomemela ye Bible. Soki azoteya asilisi kote ya lobinga na tombola maboko likolo. Tango nazotombola na yebaka eloko te oyo abandaki kosala na mona na banda komona lokola soki punition ya na tombola maboko likolo. Zoka découvraka nazalaka na don wana ya guérison ya miracle. Donc après kaka 6 mois ya kotambola na ye, pasteur moko ya église ya Nyembo. Bawe bayebi Kabongo na Nyembo 1, donc gare Kamungu na Nyembo. Pasteur wana akufaka. Donc eza église ba pasteur mingi babandaka kokufa lo soki batindi pasteur ki akende na église wana epa ya révérend ba pasteur bazoboya nde révérend lobaka to nommé nano oyo aza na don totala soki bakolia ye na église wana epa ya bandoki. Amen. Voilà. Ndenge nazwaka musala ya nzambe vraiment. Donc naza sur boza branché bozolanda nga neza pepa bolanda vraiment calmement na bokebi nyonso. Po polémique esila moi makele sila balobi mosala nzambe na mosala nzambe za na grâce na ye eza na ba appeler na ba oyo ba ekaka na ba ponami. Voilà. Donc muto nzamba pona zali oyo pe aye na ye kaka komisa mosala nzambe ko fe azali. Alors boza pété tozo continuer vraiment na prophète Ngoyi Wangoyi lelo boko yeba ba secret qui est prophète Ngoyi Wangoyi. Donc bozo yeba déjà ndenge bandaki ministère na ye. Tozo ngi muke prophète tolingi to yeba muke otangi biso révérend tango zo beta lisolo wana yende père spirituel na yo. Justement. Est-ce que ozo se souvenir na kombo na ye? Révérend Shimba. Révérend Shimba azalelo wapi? Non, akufa. Tango a nommé ngai kozala pasteur
après nasali presque 3 ans invité ngai na Lubumbashi epai ya représentant provincial ya 37e. Tango nakomi na Lubumbashi na implanté église na avenue Lufira na bengi saye bayebi avenue Lufira contre Kimbangu na centre-ville. na invita ye abimi na Kabongo aye na Lubumbashi aye asali séminaire tango azonga siko akomaka deja mubange. Donc atikela kanga de grâce tango azongi de nzamba benga ye na baage ya 94 ans. Donc akomaka mubange. Vraiment paix à son âme, père spirituel, vraiment révérend Shimba, paix à son âme, partout bozolanda biso na yebi ke bosepeli mutuno soza na histoire na ye siko tozo betali solo lelo prophète akoyebisa biso azalaki na Manono, azalaki na Lubumbashi, lelo prophète Ngoyi Wangoi aza na kati ya Kinshasa. Prophète Ngoyi Wangoi a expliqué biso okomaki Kinshasa ndenge nini eloko nini epusaki yo vraiment oya kovanda précisément na kati ya ngomba. Merci beaucoup. D'abord tango mpona ndenge nini nabimaki Lubumbashi. Oui, natei na Kolwezi. Na tei na Kolwezi na Izetka na Musonoi na Kapata na Luilu ba pasteur établi na église 37e communauté ezali ba KDC na tango wana ezalaka Kadeze. Na tei na Kolwezi na tei na Likasi na tei Lubumbashi zamba lobisi koyo il faut kende na capitale. Be na bima Lubumbashi na komi Mbujimai. Mbujimai na komi Kinshasa. Kinshasa première église ezalaka pembeni ya Kanchache na Baoba soki obi are Baoba restaurant moko babengaka Baoba côté ya Kanchache de place na implantaka première église. Alors église wana tango to implanté en pleine musala ya munene fungwama place wana ba témoins ezali ba lokola ba frère Matou Samuel babandaka koya ko na pesi mbote papa évangéliste Matou Samuel babanda koya ko yemba ko renforcer église place wana mais bateka lupango wana à partir ya poto tolongwe na Baoba tokei na pembeni ya centre supérieur. Na centre en face à centre supérieur to implanter lisusu to bandi musala bakolo lupango bateki lisusu lupango place to tiaga église to longwe wana to komi na eboka pembeni ya ba cheval wana après bakolo lupango bateki église wana lisusu. Donc ministère na Kinshasa ezalaki bousculer pour na kozanga d'abord ko s'implanter place moko. C'est un peu ça. Donc, tu comprends déjà l'histoire na yo, mais lelo na kati ya ville ya Kinshasa, mutu nyonso ayebi ke soka za pasteur, il faut azala la moi griffe na ye moko boye, azala ba garde corps na ye, donc pour na batu kozala pasteur et comment lokola cop. Neti coopération moko boye. Donc il faut azala frère, azala forme, ba jupe, ba umata kita tout ça là et puis avanda na ba pigeon partout na ba gombe. Mais prophète Ngoyi Wangoi otiki ville musika. Otiki vraiment ville musika oye awa na ngomba ya kimwenza mission na zamba. Oye kofanda awa. Et puis yo ningi ko kita kuna te ovandi awa. Eloko nini memaki yo ofanda awa. Très important. Parce que awa ozofandi te awa ozwelo côté oye kofanda awa ndenge nini. Justement ozana raison. Ko ya awa ezalaka recommandation ya Nzambe. Ezalaka recommandation ya Nzambe na 2008 de na lota parce que to bandaka ko ya awa pona nini zamba oyo ya la borne. Na sima na biso awa ozomona zamba ya la borne ezakuna pe muntu amemanga na zamba oyo ya la borne ezalikaka évangéliste Matou Samuel. Nde amemaka nga na ye bazamba oyo na koya parce que ministère na ngai mingi na lingaka kosambela place ya makelele te. Donc yo tozana yango ezali donc ezosenga kozala na kimia po oyamba grâce ya muntu soki aya bika muntu soki aya mona loboko ya Nzambe mais kovanda bisika ya makelele penza bandai kosimba te. Donc na carrière na ngai ezala tango nazana Lubumbashi na bandai kubima na Lubumbashi nazokindi ti na ngomba ya kontwe côté ya Likasi
Donc nazali appelé mingi nazala katashi na ba prière ya ngomba. Mutu nyonso aza na ba appel na ye. Lelo komona mutu mususu azoloba o nani Yesu amatelaka biso deja na ngomba. Oui. Yesu agena déjà pour na biso, Yesu amata déjà pour na biso na ngomba. Soki Yesu amata oui, soki Yesu vraiment. Malinga liko enda na paka vile tunaenda pole tu na komba. C'est malinga, c'est ma Swahili kidogo. C'est ma même Swahili lingala mélange. Donc kuomba pafasi ya kimya ile inatupatiaka amani. Donc na niveau ya kovanda na ngomba kotika ville ezali teke ezali facile. Ezali facile parce que our vie ezali difficile. Difficile, mais avec Dieu ezali vie moko ya malamu parce que na ndenge tozali awa chaque muntu azoyaka awa na zamba na ya prophète Ngoi Wangoi moko te azonga desi. Amen. Amen. Donc zamba sala grâce moko ya ba mususu bazoya sans même na sambela bango zamba zobikisa bango. Amen. Même les lots qui tokoti kuna na ba témoignage yo to sali lelo ya koloba mbula ya oyo ya 2015 et 2020 oyo tozo banda lelo 2020 ezali année ya ba décision ya minene ndenge to nzamba lobi il faut chaque monde place azali a décider d'abord que c'est possible na changement ya makambo ebele décision oyo année oyo tozo kota oyo tokoti ezali année moko te ya bato ba décider kate. Donc ezalaka décision d'abord à koloba na ke kovana na zamba ba collègue ba pasteur nyonso ba lobaka c'est fini ake komi kunda suki mais zamba zali munene. Amen. Zamba za munene tozali ko vivre na ngolu batu bazoya batu bazota ba musika na même ndenge tovandi bango na bazo sambela na église kuna. Donc zambe azanzambe te batiaka na carré moko ke nzamba salaka kaka na limete, nzamba salaka kaka na Gombe, nzamba salaka kaka na avenue Boulevard, non. Même Yesu ye moko babotelaki ye te na centre-ville. Amen. Vraiment. Amen, vraiment. Naza sur bozolanda, nayebi bino bozapete. Basala nzambe bazali. Donc basala nzambe bazanano. Oh non bomoni eza kaka ebandeli basala nzambe bazali parce que batu mingi boza dessus ba prophète ba décevoir bino ba pasteur ba décevoir bino okenda ke église kaka même dossier ezalaka bongo échanger até okoma okenda église na soni ke soko ke sous église te pasteur tam susu akoyina yo bokoma na problème mais na motema no ebiki obika raté ozolanda biso yaka na ngomba awa solution ezosala na ngomba prière na prière. Donc, tozongi moke na sima ya caméra ya Christian Museke, to landa nanu ba témoignage ya batu oyo babika ki na ngomba. Zamba pambola yo. Obandaka ko benga ngai na telefone utaki kisenso na utaki kisenso na dara rifla. Rifla. Ezala kinini ne maki yo awa na ngomba mama. Papa. Abana ikolanda ka ba chaîne. Prophète. Abana ikolanda. Nazolanda mama na journaliste wa bandai koloba awa. Voilà. Na bandai kolanda kama mama na nazolanda ba chaîne belé. Kuna nga pena passe. Papa malade de chaleur moto. Soki bandinga akwa. E panza ninga boye nyonso. Papa na ozas do souffle zaki. Do mabele una otombo na ngoka boye. Do bazolanda nga ba docteur na Victoria. Na koti ya radio 4 fois na omeza mbala balé na kanko kolomba misatu papa solution zaki bamona ba maladi te na komela ngaka bakisi na mela ka bakisi donc tina ekolanda mama je vais kolanda peza ba témoignage nga bité e mona bia na okay na ngate bango to bakoma ka ndenge mona okay na ngate bango nyonso ba prophète bakoma ka ndenge mona okay na ngate na ovanda papa mukolo ona benga kiwana na bengi na bi papa na sona zubis na okita hapo expliquer ngayo bi soko komi boye na zuipe na ye
papa butu na yaki na komaki à 20h quand on a couché au vandi na porte nazalaki na kisi moko boye basalelaki ngai ya komela natikali kobwaka ngo na nini basango kuna nga biti nazokenga bi nzambe naokende na décision kisi oyo nabwaki yango na omela yango lisusu te mpo nayebi kende naokende kuna na bikisami ezala makambo mabe eza kuna me ngande nazokende na kombo na yesu nakobikisama nabwaki kisi na ntango nakoti namoni ovandi oyambi ngai obima mo oyeya oye olakisi ngai na kisi awa papa bapriere ya liboso kaka na oyo osalaki na butu donc namoni nete eloko moko donc ezalaki epa na ngai elongwe ebana naolata soutien te me nalalaki na soutien na ntongo nalalaki nango ntongo nyonso après priere alobi wana lisusu papa diare esali nga nake diare papa siko nayoki kimia chaleur wana mpenza nazokango te ndenge ezalaki omoto papa diare impossible après kimia komona kimia papa nde naza boye en tout cas nakumisi na nzambe na ngai moto ya liboso po yende mopesi pema yende molongoli maladi et puis papa napesi merci na molungu na ye papa ngoya ngoi na pouvoir oyo apesi yo papa na ngai nakumisi yo mingi papa na ngai papa eloko nabengi oyo nyonso bamonaki oyo bayebi ngai mpo tolandaka yo lopango na songo tolandaka yo bango bayebi souffrance ezalaki na nga mpo soki mpasi ebandi nga bato baolala te toko zalaka ezeye bana otala kanga bachaka maida elamba na frigo bachaka nga donc moi ekati bango mo lazana baolanda bakolanda bakomona papa nayebi te nini na wapesa nzambe na ngai nayebi te papa bakondition nini tolobaki na lopo obika mama Agnès papa awa na ye namoni mungu te namoni mafuta te namoni te kozwa makasa boye papa namoni eloko papa namoni eloko te oyo komona na bateve pa baprofete mosusu awa namoni eloko te awa eza nde priere na priere awa donc awa priere na priere po bika opesi kondima na yo motema na oseda ngo biloko ozwa mpenza délivrance eloko mona namoni ya mabe te papa lelo ezali tozokota na mbula ya sika lelo le 31 ozokota siko na 2020 lelo na guérison. Amen papa. Donc 2019 au gagné na dernière minute papa na ngai. Dernière minute on récupérer santé là. Na récupérer mon papa na récupérer nyonso. Papa. J'ai dit vendredi, samedi, dimanche tous à 4 jours. Amen. Bandakoya. Papa na bandoya. Amen. Na koya papa so na kokite na bengo na téléphone. Zambe akuma mabetela Yesu wana maboko. Bino moko bolandi ba témoignage TV za radio tende na loba chaque jour bolandi ba témoignage bomoni ndenge bato bazobika et puis bato na bazo témoigner eza vrai eza montage te soki oza na tembe toza na besoin ba cas grave et puis awa basenga mbongo te droit ya consultation ezate donc oye tant kaka yo moko zo mais il faut za makasi pozo matande ngomba soko mati ngomba na pema ya ngomba wana tango zo koma kaka awa na église ya prophète ngoi wangoi tango zo tsa lokolo zo bika mbala moko ata minganga wana ba docteur malade wana ba docteur balobaki okobika te ata zo senga bare ata problème nini ata libale kufaki na butu balobi yo esili yaka mata na ngomba ya nini ya kimwenza mission awe pa prophète ngoi wangoi to benga biso na numéro wana za liboso to ko expliquer adresse kokokoma. Vraiment, merci beaucoup. Bon, ça l'a toujours branché, toujours continuer. Prophète, si vous avez un système, vous avez un salé. Ah, vous avez un système, vous na morope donc naza témoin makambo na moni parce que dépassé ngai eza na bakamu susu na moni awa mutu baye na ya komema ngana bangi peut-être okufa bakanga prophète prophète pas simbiete prophète atindi kara prière mutu na témoin bandi kobina vraiment gloire à Dieu le temps de miracle n'est pas encore passé eza vraiment ya solo prophète yebisa biso oza na technique nini ozo salela batu musu balobi oza kanganga. Bon, balobi nazela kanganga bon epai ya nganga soki okomi epai ya nganga akopesa yo bikila akoyebisa yo zuwa liki zuwa songolo nganga oyo alobaka kaka na parole boye oke yo moni miracle na evite soki asi abima na mokili oyo abotama nano te na présence na yo moni mama oyo bayaki na ye oyo mama na akendaki na hôpital pona malade mususu bapesi bakisi ordonnance wana bakisi amelie ke bebisi barin muntu monaki etaba ye ya komema ye
soki ezali bunganga il fallait kina sala ye eloko moko mais toza kosambela kaka tosituki muntu alamuki na se abandi kobina o vivre yango namoni nga moko eza eza ya kosamba te eza koflate te vraiment nazondimaki nzambe azali le temps de miracle n'est pas encore passé vraiment madame donc ezali appel nzambe abengaka muntu nyonso na likabo na ye eza problème ya appel pe na bisika oyo navandi naza na distraction te naza na distraction te tozana awa ezalika omoni ndenge tovandi après ba prière soki bato bazongi tozoyoka kaka bandeki bazoyemba tozoyoka kaka bandeki bazopumbwa mwayo oyoka ke loyenge moko bubububu lelo ezali le 31 na Kisasa kuna awa mouvement eza partout mais awa tozovivre yango te tozovivre yango peut-être na nzela ya télévision nde tozotala Kisasa donc distraction eza te secret ya technique ezali kaka lusambo na korespecte banorme biblique oyo bible eboyi nasala yango te oyo nzambe alingi nasali yango nde nzambe azosala ngolu nabetelaka yango tolo te parce que ntango baka mpe eyaka eza na baka oyo eyaka otali obangi otali obangi otali muntu oyo ka eza boye mais omoni kaka muntu wana na miracle batangaka yango na campus te eza makambo moko ya don ezali eloko moko ezali parce que yo ozoforce te makambo yango ezosala matiko taki nazolinga na comprendre natali na banyopi natali nazomona ke eloko te mais ezosalama ndenge nini bon d'abord il y a 2 semaines na utaki clôturer 150 jours ya jeûne muntu nyonso ayebi ngoyi wango yayibiki nazali muntu moko na jenaka mingi donc grâce ya nzambe esalaka na basacrifice nakamwaka mususu bazoloba yesu ajena mpo na biso bon grâce ekesani me ngai nzambe abenga ngai mpo nzambe asala mingi nakotaka bagene pe muntu abimi kuna musika ya na kimwenza mission awa azonga na maladi omoni te que ça fait mal nzambe namoni bato bazouta ba Brazzaville bazouta ba Congo bazouta na poto bazoya vraiment ka au docteur alobi ke yo tikali kaka donc na 99% ya kokufa mutu alongwe poto aye Kinshasa et puis atiki nyonso na cité aye na ngomba alali na ngomba pe mutu wana telemi ya bonne santé azongi na poto vraiment Christian Museki tozonga nanu na ba témoignage tolanda na ndenge bato ya diabète pe bazobika c'est parti justement. Bonjour papa Zéphiré. Bonjour. Utaki nano wapi papa Zéphiré? Kingasani. Oui. Obandaki kobela nini? Oyeba kinga ndenge nini? Maladie ya sucre. Maladie ya sucre, ya diabète. Diabète. Et comme c'est nga pratiquement moi na sala mouvement exact. Paralysé moko ya ni sala na sala les soutiens. Ça fait 5 mois mobile. Oui, otala bana. Banda kana sala j'étais à Manga. Après ça nga bilo roi mwana muke. 5 mois. 5 mois na vanda ka isika moko na tele na tele tambo. Nani diabète sali loboko ezo fonctionner te. Na loboko na le partie gauche. Loboko ezo bouger nde zalaki na likambo. Awa kutu on dirait bachalinga biloko. To mwana sala mouvement exact. Na nyoko mi alors tant longo Kingasani nazo la télévision. Otaleka na télévision. Télévision. Nazo landa ba émission ya ba prophète ba pasteur. Nalandaki pratiquement 4 ou 5. Moko ebeta kinga kinda kinga yango na yaki. Oyaki butu. Yaki na butu. Kolongwa kokoma nanga awa nzela na yebaki te nazo komona pe kitoko mingi te. Pour la diabète. Sucre. Oui. Na kwa yaki 3 fois. Oui, yaki na mabele. Okutaki mona inga nena yaki na nena. Leo nakomea wakati mukolo liboso na lali na sambeli. Mukolo liboso bazako simanga pona kene toilette. Justement. Papa azako simbanga miminga tikuna. Na lali na lamuki na tongo na komi kokendenga moko. Baturu nyonso nazo sala nazo kene nazo zonga. Mutasiminga lisuti. Nazo kendenga moko sans problème. Sans problème. Komi kutukobima tina balabala munene. Yo moko. Nga moko. Olobisiko nini na nzambo oyo abikisi yo na sikre wana ya diabete? Ya solo eboso na ndimi tinza ya solo nzambe azali. Nzambe azali
nandimaki te oui na banongo lokola nde bamosusu basala lokola théâtre bavantire nayaki nga mpe nameka naye namoni na sentir ngai oyo nakomi très bien aza bien par rapport na ndenge nazalaki oui sango nini olobi sikoyo na ndeko moko kuna mpe azali kotambola te ndenge olobi obandaki kovanaka na se ya nzete na lopango na bino bandeko bazomona nga nayebani mingi na kingasala kuna même na Gombe partout toza grand frigoriste bayebi nga Mm. oyo aza na tembe ngai awa esiko nayebi yango mbala liboso nanga nakoma Oui, tosala na jusqu'au 3 jours. 4 jours. lelo nde 5e jour 5e jour, le 31 décembre. 31. Lelo nde tozokota na mbula ya sika. Ozokota na mbula ya sika lelo na santé na yo. Exactement. Oyo bayebi nga bakomonaka ya solo nasalaka lisu te bakobenga na telefone mbala mweneke nakosala eza te nzoto ezopermettre te mais lelo eza ya solo oyo nazoloba nazalaki na maladie très sérieusement naza kokotambola te naza kokobima te nameli bakisi na ya mondele na ya moto mwindu batonga na zwi bakisi mosusu naza nango na kati ya sali na bosembo depuis nakomi awa natikali komela yango te naza kosalanga test oyo nde ya miso kisi oyo bambuma nini maboke oyo na ba maboke pe eza kisi ya pousse donc kisi oyo yabi kisi ba pygmée kisi ya zamba eza bololo makasi soko okotafuna yango te batutelinga yango nakangi maboke nakomela na tongo liboke moko na longo nafungoli natie na fufu nameli napokwa ndenge moko me obiki te nazoba kutu moya koloba eza bwaka biloko yango na sekolo oyo nde oyo batutaki question na sisi oyo na continue komela oyo eza poussière yango oyo kisi yango ya bapigme yango oyo ya bapigme yango oyo en tout cas oyo mpe ya misu aza kosalela nde pasi ozalaki na yango nameli oyo ya mbuma lokola nasisaki nabiki te nakota na neclase mabe nazwa bakisi ya ndenge na ndenge nanyokwami ya solo mpenza zamba kumama sikoyo lelo na dernière minute ya mbula ozozonga na guérison déjà nazwi guérison ya makasi ndenge naza wana naza capable ya kozongisa kozongela so misala na nga naza nelika ke même rendez-vous oyo nini veye ya 4 jours nakozala tozocontinue na kati ya ambiance ya émission na biso vraiment lelo na pasteur prophète Ngoyi wa Ngoyi l'homme de Dieu puissant oyo nzambe azosalela donc sans abakisa eloko aza na nzambe oyo nzambe ya fraîche donc nzambe azanga mélange donc nzambe oyo banda osala na ntango ya baabraham izaki wana ye nde tozomona awa na ngomba ndeko eza bajete soki tembe me kaka ya nzambe ya prophète Ngoyi wa Ngoyi place ovandi oza na problème moko ya baka grave wana yo yaka kaka awa na ngomba yo ndo kotémoigner okoloba vraiment maman Pierrette olobaki makambo ya solo prophète tomoni vraiment bato ya diabète babiki muto alobi ke non ayaki awa moyen ezalaki te so ekatani yango moko nini batiki mbala moko kokende kosesoulager comme liboso diabète ekomaki ye na ba 670 diabète ekomaki na 670 elokolo ya mama oyo auti ne kotémoigner na awa tozoloba toza na yo awa toza na papa oyo ayaki na AVC papa wana ye na AVC akwei 3 fois na zela oyo asoki parce que azalaki na AVC moko ya makasi alali kaka mokolo moko na tongo baoyo bamemaki ye bamoni ye moko akei na batoilette kosesoulager ye oyo abandi kokende kuna na are kosomba baunité donc grâce eza problème ya ngulu sauf que baoyo bazoloba nganga tozongela nano place wana balobi ozanganga balobi nanga balobi madame Pierrette prophète Ngoyi wa Ngoyi wana azalaka nganga koma ye akefanda na ngomba et place oyo bato bazalaka te en plus bato bazolanda ye ti na ngomba et puis bato wana bazobika d'abord il faut komekaka capacité ya makasi ya nzambe na yo amen ozomona oyo ezali bariske nazwaki bariske wana ezalaki bariske ya ngai moko te na consultaki nzambe parce que église ezalaki awa na yolo bana ya yolo bayebi na rond-point ezo na avenue Lukamawa nde place église ezalaki ya monene église wana ozomona badimanche boye baofrande ebele ya mbongo et puis Kinshasa balingaka baplein yo tiki baplein bon na yebi eloko moko musala oyo tozosala ya nzambe
tozosala musala ya nzambe te ki tokotikalaka éternellement. Toujours sala musala ya nzambe ko préparer peuple ya nzambe mona bokonzi ya nzambe. Amen. Soki olandi kaka ba plein plein yango lelo oyo ndenge tovandi awo oyebi malamu ke ba plein ebele ya Kisasa ezali ba biloko esalami ba magie ezotekama lokola nguba lokola mwamba na Kisasa. Plein yango nde plein koloba ke obangisa muntu ke osalaka plein. Est-ce que ezali plein ya prière osalaki nzambe atindi plein ou bien ezali plein Bible na se ya lokasa. Donc ngai na sepelaka na yambata muntu moko me abika. Na yambata muntu moko azwa solution. Ba plein na sala yango ya makasi. Ya makasi oyo ayebi ezali problème peut-être oyebi ngo wango ite. Na sala ba plein makasi awa na ngomba tozali na batu bayaka siko omoni awa ekomi lokola milie moko ya muntu soki azuka kali kambo ya makasi ayi place ako ya komi bomba nazo yambaka batu mususu ozomona muntu ayebutu bosambele liye alobi natikaki porte bamemaki apike crise natikaki porte ya polele omoni kaka le même butu muntu bazongi na ye lokola hôpital mais ya ba condition te ya ba condition te soki musala ya nzambe etambulaka na mbongo soki muntu a soutenir musala ya nzambe ezali kotombola kombo ya nzambe. Amen. Ne ya koloba ke oyeboye o consultation komisi kombo et puis futi droit ya consultation. Bon na yebi biso na ba prophète mingi eza bongo komona musala nzambe faut futa droit ya consultation o komisi kombo futi droit et puis omoni o futi na mbongo me obiki pete. Bon madame oyebi ke tango osengi droit ya ndenge wana yo mukoti koloba peut-être muntu wana yo sengi ke apesa yo $20 peut-être muntu wana na poche na ye yaki na $5,000 $1,000 $100 yo osengi ye $20 ye mukwatalia muntu ngana yaki na $100 na bonzela ye me asengi 20 omoni te komika kole yo moko me tango totikaka boyo komona muntu apesi oyo ozokana meme te pona evre ya na ngomba batu bazolanda oti na ngomba justement il faut komeka capacité ya vitamine ya nzambe na yo parce que oza na nzambe Bible lobi place nyonso mwana ya nzambe azali nzambe atikaka ye te. Amen. Place nyonso ezali teke positionnement ya soki ose positionner na boulevard nde oza na nzambe non pe eza na bato bazali kuna na ba prince na ba cité mais ozokuta église ya kokauka mais oui bazali aza na kati na pleine ville na ba instrument na ba protocole mais église bato bakokota te grâce ezate ezali kambo ya ngolo we so nzamba benga yo so nzamba benga te ko forcer te keba bato musu pe nzambe se atika bango yo zo mona raoza na plein nzambe se atika yo atoza mosala nzambe so l'église ezo matate yaka na ngomba kote mabondeli ensemble na prophète ngoya ngoi boluka nzambe okomona miracle na ministère na yo. Christian Museki tozonga nanu na ba témoignage et puis on se retrouve juste après. Loba nano sango na yo mama na Kikongo to na Lingala atana ngala Kongo na pesi nzambe na ngai wana medecin banyinga moninga boy na souffle na malali mwete na souffle na malali na vina ngai mwete na ndenge moninga yo ebele na tigi siko na tikai bango lobi na lelo sobi ba moninga yo bakamwe mingi na banda kuja te na banda kusuba te na banda kuloba te kisika kaka mukubanda kuya mwana za kumema ye wana za kumema ngai nazala mwana yaka s'il vous plaît oui mama sango yango ya lubiko mama zoloba yonde mwana oyaki ya kumema ye pusana mama yangu wana na pesi nzambe na ngai wana merci lukumu lelo nzambe wana pesi ebumo yepe na zoni si merci pe na yo sango ya nzambe sango za satana oza mwana satana na pesi nzambe na ngai wana lukumu merci sango vile lelo na za susu ndenge na saraki te mokolelo bina kutaka ba mama wana ba sedi na ngai wana baza kuje na nzala simbinga na yo kaka na nzala te ojaka te na na papa matondo wa elisa mwana ndenge na kumi boye nzala simbinga epo fana ni ale apeshinga jambo fufu nalie alambi fufu
tala mwa fufu lobi nyonso na silisi lobi o silisi nyonso na silisi nyonso na silisi nzale kanga nge makase mwana na ya fele ata combien de jours ali akate asani kolea bolesa poto kaka so pese fofa wakata mwali kuti moko ya mukame olobi bokendaki na ye na hôpital nde bapesi bakisi ya mabe kendaki na commune ya Bumbu tolandi traitement okende bapesi kisi tozonge komi mokolo asuka bapesi na kisi ya mabe bomi bakombo na ye na ndako namoni kisi babomi balongoli bakombo ese mama kisi namoni yango succès balongoli kombo ndenge nini komela te opesanga na mela ta kufa na kufakanga lobi te tika na tuna naloba minganga bakoyeba ata babomi kombo bakoyeba okisi nini atenga mama lobi loko otenga mama mema plaquette moko etikala oyo amemaki ameli mibale natonga mele mibale oyo etikalaki nake kotuna mwasa docteur ayebisenga yesa kisi mabe soki ameli yango malade oyo lisusu grave nani ekobebisa barenyo ekomaki sikoyo mama poto nyonso ezimbi bongo ekangani kosoba mwasoba moke mpona bakisi azwaki kuna na hôpital makolo ebandekala kovimba antoka namona pasi nalalaka te motu mobimba fo kotema koganga alingi asuba kosoba ngo apasi alele nano ntango ozotombola fo oyoka pasi na panze nanyokwano banyokwamaka te mikolo nyonso kisi azomela omona tongo soki atani obosani elongi evimbi mbebo evimbi monoko te mopanzi azebisa azo abanda ebisa kolakanga nazokufa na nga otikala na bino malamu na le 30 na ozala nga société le 30 ya lobi nazebisa mama lelo le 31 lobi oyo nde olingaki okata moto nayebise mama oyo so ntango nazoloba nazolela nga le mama soki nzambe alobi ete nzambe oyembelaka azo ya yo oza mobange baninga bazala na ndako me yo oleka liboso ozokolisa nzambe soki asine ete ozokufa okufa me soki liwa bato okufa te omonele moko boyoko libumu ekangani eloko ezomata ntina mongongo azotya mosapi asanza azosanza te soki ekangi tolo evimbisi libele oyo mpe maboko nzoto mobima vimbi ntina elongi omona evimbi mwaye te kaka kolela na kolela mama azala kinya te ekomaki dimanche liboso tokei na labone basali baexame nyonso bon donc fela asali baexame ayebisi ngai yo oza na naza mwana na ye alobi eske exame ebele oyo nyonso ebele oyo okozala moto osunga yo navandaki kani toye mama azomelaki sokola azomela te sikoyo na projet na biso tolobi te tozonga su na mama koko mpo mama koko na tokendango azomelaki si lobiko eza te tolobi tozonga kaka tokokufa akendaka kofila kona mpo bato oloba nini o atikaki mama ena na ndako nde bamemaki na hôpitali ekomi samedi tolali te koganga dimanche wana nazwi makalsivase moko bayaka na ndeko nanga yoka profete moko abikisaka mwana na bino loboko oyebisanga te numero zala nani atoli mobali alobi ozala nani bakomi kolokaloka oyo eza te kende nani natelemi nazongi nakomi na poko yo lobi yo nga mona obenga profete kasi benga profete naza na posa na mema mama na minute oyo naza na pasi ote nazoyamba bapaya bazoboya kopesa bino ngai moko nazalaka na likambo te alobi naza na bapaya nayebisa yo koko bikisa moninga na ntango apasi te aboyi naye kozonga lobi dimanche nga lobi nzambe nakolala so na ndako te nabengi mosusu baza mpo bayaka koto oyo nabengi mosusu aye alobi te naza na pare te mwasi na nga moto aza na pare azwaki limero ya paster ngoyi sikoyo ti mwasi na ye aye ye moto akopesa ava apesa ngai na ye susu koluka ndeko na ye ntina telekomo moto oyo azali na kaka mwana wana ebisa ta makambo ekomene mama boyembaka na ye mama na mito azozela sikoyo liwa aza susu moto te okoyebisanga te name mama akomi kilo kotambola pasi kotombola azokansela komema ye ndenge nini kotombola pamba oyoka neti libanga sikoyo ayebisi ngai yo soki oyaka na tongo ata se na biso toyembaka na ngai namema bino na kobima lobi nazobima nazokende zamba ngai soki ndenge wana yebisanga yebisinga te soki okomi na bere ukomi wana kimwenza misio
Bon, zamba saleli yo nini mbonga ya television mama. Nzambe namoni akaba ko. Omoni nini tukona zote ya mama. Oya to nzela wa banda na re namona kiza musika makasi. Bo koma boy bovanda. Na kasi ba pembele ba sako leka biso. Omona ina eglise angweza. Namona kinzola nzela weza pembele. Tambo to yaki esaki musika soko otambla te. Tokoni tokiti na mota isinga ina otambla ndeni. Kale nzambe alongoli biso na ndaka ko peso makolo. Pongai na ko bana ngako mema yote. Tozoya tozatwa kokoma na kokoma wa ekoma kilikana namona ki kata moto lobi alobe okitati kaka ninga ne alabande ko loga kokata moto mezamba aboya kata moto zamba aboye ndenge toye awa akoti bandeko basaki bamona kibiso oui mutu nyonso abangaki na ndenge balambi fofu mama ale fofu azanga kolia siko lobi nini na zambo ba mususu kuna bazolo ba profete wana siko lobi nini ndenge mama yo ya telemi nanu ye moko ayebisingaye tikanga nakufa kome mangana bonzame zambe te ngale be mama ngate na kome na kulinga kokota na ditame zambe te dokende mutoto yekite monase yasubo basanga ate na solo bazali ngaite yo ningome mangana kende nakufa na binzame zambe ngakokota te ngale bitokende sina yokite monase atuka nzanda pamba la yo papa na musala ozosala ebele bazokosaka menzambe ya solo banda to yake na moni osimbe te osimbi eloko te na mabonde liboso tindika biso na mabonde banda to yake erepo ezate eloko nde na moni na kumisi nzambe mama oya telemi awa komi kotambola komi ngambo na sokola ye na sala ye nyonso kaka ngai nazolela nga mwana mwasi nga mona sala ndenge nini mais lelo mama azima kolo asina kumisi nzamba na batela ya bakisa mikolo. Merci beaucoup na yango. Sala wale kende liboso libuli. Amen. Na pambwami. Kinshasa ngoya ngoyo te.